awa tozali na commune ya Kisenso na quartier 17 mai. Insécurité commune ya Kinshasa. Tozolo batango midi pokwa bakonzi. Soki bozo sala bo bakisa lisusu. Pasi pe mawa ndeko mobali na kombo ya Ndombasi afanda na ndako. Awa kaka fongola porte. Onino obiso bino banani. Obiso bato toyotala match ya Real Ligue des Champions. Ho ezalaka ngana bino. Ebandi matata fongola wona fongola te kwa bazaki na minduki na ba machete. Ba brutaliser ti ba fongola porte na makasi ba koti ba menacer ndeko. Ba beti ye machete tala lisu ndenge ke s'il vous plaît. Bazali ko tonga yango elakisi ke insécurité ona Kinshasa ekomi lokwa ya koluka. Basisa ki ya wate bakeli kokota tina bandako misusu s'il vous plaît. Place bakuti na ba mama veuve bato bakufela mibali. Bazarane loka balonga te. Ba saccager ba panzi population leli na micro ya quel boule mag yoka communication. Les bakota qui déjà. Bakoti déjà. Peut-être que tout la mukabu tout futu baboye. Mbala moko obayaki basengo bopesa boye. Balobite mbala moko machette. Oza bopesa boye tozwa boye batikali koloba te batikali kosenga te elo mote lisu nza ya kotoboka eza te ko lisu bako réparer soko réparer peut-être bakotia ba aimo artificiel mais sans cela il faut ko nous zonga sona vous avez na kokata ndenge kata ni kati na lisu ikati tina c'est machora donc ça pendant la souffrance makasi donc tongi 35 epenge oh tozali ko insister mingi surtout na likambo tali insécurité bakonzi to banzi ete bozo yoka et ça la mabe makas chaque jour machette chaque jour koboma mais nini pardon badi comme c'est la urbaine de Djangou, est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite de travail au commissariat urbain de Djangou. Je vous invite à prendre place à la tribune. Laissez la place elle sera j'étais en train de dire c'est bon. Ah, tu mais là, c'est un peu. Merci beaucoup. Monsieur le vice-premier ministre, premier président de la Cour d'appel, le commissaire provincial de la police nationale ville-province de Kinshasa en général, monsieur le pour souhaiter la bienvenue au vice-premier ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, Mazoa Misaka, qui a l'Otana Dion Fortina, qui est confortable le préfet titulaire Agnès Mogusa, ainsi le barreau du Congo central. C'est un collectif qui l'assiste. Monsieur le préfet, la République n'a rien payé, donc il y a non contestation de la République. Bon, malheureusement. Est-ce que Balaka est pas au Cabon? Il n'y a pas la qui est dit. Célibataire, mais là-bas, la mi-balé. Ndenge bachaki ville morte na massacre ya 6 jours wa Kisangani. Yango ngai pe na memaki base na nga na boulevard du 30 juillet to bandai ko kanga ba photo na ba statue ya ba Mampuya oyo bacha na boulevard du 30 juin.
nde isika opération ne kutelinga wana. O memaki base na yo bozalaki combien? Yo ndo memaki base na yo? Oui, nga mutu na memaki base na nga. Na base na wana bozalaki combien? Tozalaki ba 45 personnes. Base na yo za na base na yo ou bien za base ya parti? Bon, eza base ya parti nga nde mutu na dirige kango. Yo nde mutu kambaka bango. Bongo le 31 bokende ki olobi na boulevard du 30 juin, précisément place du boulevard du 30 juin Zamboulaye. Ah, ka na boulevard wana isika ba. Na katikati ka isika ba statue ezalaka ba monument na biso ba mampuya nde place tozalaki. Et après, comment qui wana nakali attendez, expliquez-nous au tribunal. Rôle na yo tant aux autres banamema qui base. Rôle na yo eza leader, président équipe, mokondi à groupe, responsable et à groupe. Définir, expliquer bisona nous. Rôle na yo. Naza mokonzi à groupe. Mokondi à troupe. Ya groupe ya force du progrès. Lukunga. Force du progrès Lukunga. Bosangana kawapi? Tosangana na Isiro Ipeko à Isiro numéro 1 commune d'Engaliema. Tant aux autres bosangisa ki bango. Outaki na bango to popesa ki consigne avant que les 31 to kutana pona to kanga ba photo plastel ndengo zo beta lisolo ba photo. Bon, wana nyonso eza bato to fanda kana na bango si place yango to bimaki na bango bongo to tambola. Bobimaki nzela moko. Ah. Bokomaki na boulevard na ba Erni. To komaki na boulevard na ba 11h. Bokomaki na 11h après. To komi ba 11h. To silisi ko kanga ba photo na biso na ekomona mutu moko c'est Freddy o tozoluka Freddy pe amona na po yende mutu amemela ki Freddy nani? Freddy bon Teddy Kashamba. Oui. Ah. Eka moni biso bongo bazalaki na papa Batonien ayebisi ete na moja troupe à force du progrès bazala na boulevard oko profiter te to sala mission na biso na mbala moko. Mission nini? Bon, mission ezalaki ngo bazalaki na ba document na bango ndenge basambaki nga na ebite. Bango bayeka ko solliciter nga kete zwa $5,000 aider biso na ba policier na wise baza awa bobi misisa biso biloko libanda. Musala na yo oba osalaka na parti eza ko bimisa batu libanda tope ya ko veiller pona ba valeur ya parti na yo. Wana eza coup de main. Prévenir Ngando. Tribunal linga ko ayeba. Ozolo bake omemi base na yo. Omemaki combien de personnes? 45 personnes. 45 personnes. 45 personnes en onyo soboza na bango. Abaleki bakangi na ba innocent. Abaleki bakangi na ba innocent. Ba innocent otozalaki na bango jour wana te. Ah, d'accord. Yo na politique osaka nini? Pour l'obi Moussano eza politique. Expliquez-nous au tribunal à comprendre. Na politique ngai na sangisaka jeunesse côté ya bango kopesa bango moral baza leveiller pona mboka na biso po ba comprendre politique que lobby nango pe kati na bango pe bakonzi bakobima pe bakosauver biso. Siko ba comment na kokanga ondenge nini? O se retrouver au kanga mandenge nini? Bon, on a mona ngo lokwa lèvement ba ko lever nga na butu. Expliquez biso. Bon. Ngai na silisi ba événement na nga ba photo na yeko mona sikoyo Freddy Kashamba wana. Teddy Kashamba avec $5,000. Bon, nga na yebaki te ke immeuble yango azobima biso eza ya Kamul Inter. Nga na kutande na événement na nzela. Tellement que jour wana ngai pe na saki na mbongo te na baike na banda ko tambola na bango yango na biso wango ke te tokende to accompagner bango to zo mbongo wana.
bon air toye na veni isika immeuble ezalaki biso tokoti nde basoda ya légion pire bango nde bato bafungolaki déjà porte bamesantatu ezalaki na basécurité toyebi te ndenge elekani biso tokoti kada bafungolaki porte basoda mosusu na kati nde kobenga babengi biso ke te mosala na bino awa eza nde bozwi biloko bapolisier bazotindika awa bozobimisela bango libanda même pas 10 mètres pe avenue wana ezali sécurisé na bapolisier légion pire moyen oleka ta na eloko eza te tosali na bango même pas ta 10 minutes nde tomoni unité ayi mpe crime ye e tomoni bango na bango déjà bakomi koswana ka na porte ya lupango wana nde na bisi bakombata makambo wana komi misusu ya basoda bazoswana nde nini comme ça biso tolungwa na biso tozonga base kolungwa na biso mbala moko tolungwe toki bango nyonso wana ntango ozoloba ezalaki coup de main yango ezalaki ya nini kotindika mesa korabote libaya komema basaki mutuke kufaki ocha coup de main expliquez au tribunal coup de main ozoloba wana ezalaki nini po bayebi so zwa $5,000 okende kotia coup de main okende kotia nani coup de main eza kotia coup de main te koede bango na mosala epa na biso koede baagent ya légion pire bien fort baba chikata te wana bazali garde ya sécurité ya UDPS na force du pouvoir ya retourner tout à la tamo atelier ça là yaka shika te asali yango na baba o eza besi ok on a la brigade spéciale de l'UDPS force du progrès donc bato ya IDPS lelo IDPS azo wanga na lobika yebi bato wana te alobike bato wana ba identifier yebi bango te c'est bien à communiquer mais boyoki bango moko bato à force du progrès de balobi bazalaki côté wana finalement qui dit mieux na tuni bilope ba force du progrès réputation et c'est baby ata bozo wanga na mais réputation na bino et c'est baby c'est quoi le problème avec cette histoire de force du progrès bazo baby saka kombo na bino to eza penza makambo bino bosalaka. La police azali incapable de mettre de l'ordre avec cette histoire de force du progrès. Tozo baluka ka place moko. Force du progrès on est comme mobondo to ezanini. Pourquoi ils ont silaté? Ligamuke force du progrès. Ligamuke force du progrès ngo banani. Na mboko force du progrès banani. À part que la branche ya parti politique, bazo pesa ordre lokola banani. Qu'on se dise des vérités. Tobundisi mobondo, to koma na mobondo mususu ala kata capitale. C'est quoi le problème? Même à table lobi bokendaki na conflit ya Kamul Inter. Mais makambo bosali na ndako Kamul Inter on a bo panzi bo pied na kati. Qui vous a donné ces droits? Soy Kamul Inter a un problème na justice. Bolingi bo régler yango. Il faut utiliser un groupe ya ba jeune à parti politique pour ba kendo kota na kati ba kendo régler ba compte. C'est quoi cette aventure? Pouvoir nini au force du progrès zanango ako kende kota na makambo de déguerpissement bien na conflit parcellaire. C'est quoi cette histoire? Ezanini, Ezangengle, to Ezanini. C'est quoi le problème? Force du progrès, c'est quoi? Tolobake Olive Lembe makambo lobi akose libino. Tolobake Zabongo. OK, mais bokenaki ko régler question o ezana makambo compétence na bino te bino ba civil. Boke ko sala nini kuna? Na droit nini bokene ko sala kuna? Général Blaise Kilimbalimba, félicitations. Ba service et sécurité. Mokonzi ya Aner, napesi yo Longonia. Napesi yo Longonia, na ba service na bino, bandeko ya demia, bandeko ya justice, ndenge bosali musala. Pour que bokanga bato wana, bazala bato ya pouvoir, te, soki ba connaître, il faut les arrêter. Toko za na jungle te, conflit parcellaire,
toko matina ba niveau wana bokoti na ndako bolobi ke bokendaki kobotola biloko bozaki na droit nini bozaki na droit po bando kotela bino balobi ke za bino te mais bino mo bosali vidéo bolobi biso force du progrès bat bokende bino mo tosali vidéo biso force du progrès za biso batongenda iko bato force du progrès et il faut bosili selo kwana précieux tianga interview à bato force du progrès bango moko bazo reconnaître que bango bato bakenda iko ngaite bango mo bazo reconnaître bango mo bazo ba biso batokenda iko bokenda na droit ni bokenda na droit ni boza banani force du progrès boza banani pour bozo makasi ya kolobake conflit parcellaire biso faut intervenir boza branche à parti politique je suis tout à fait d'accord botika na activité à parti politique mais beaucoup mo kende ti ko régler ba question eza lié na makambo conflit parcellaire pe na siège ba institution na Gombe ne bokenda ki ona soki mutu akufaki Maman Olive ti azo se plaindre ke balingi ba bomai c'est parce que ba moni bango ba moni bino liboso ya lupango na bango ba maîtriser ba misusu soki ezalaki bongo te alingaka aloba te bokendaki nzela wana kosala ni bino moko bozokatisa lokwa bozoprotege mboka mais bino moko mpe bozoparticipe na désordre distraction oyo idps azoloba baboyi distraction mais force du progrès bino moko bazosala likambo oyo nga mutu nalobi te bino moko nde bozoloba précieux sakala na nzoto molimo kosimba te na province na délégation bakei kocélébre bavictime na biso bakufa martyr wana yango biso mpe bayimboka bana mboka mpe ya force du progrès base likunga tozalaki na kati ya komarche tozomarche ndenge totambolaka na mboka na biso ndenge ezalaka tobandaki kouta boulevard tchatiti tozoya vers glm mpo tobima hotel rotara tokomi liboso ya ex-président nani kanambe tozoleka bafoisere na ye oyo batya na immeuble oyo bakanga ya glm bango nde babandi koagrese biso kofinga biso bon tellement ke déjà population etambolaki bino moko bozomona masi ndenge ezali na mei kokalme donc ekomaki déjà kobendana na bapolisier na ye bapeti masasi ebele kuna lokwa este donc yango tokomprendre te mboka oyo ezalaka na baparti mosusu basomba na baétranger oyo biso bana mboka tokotambola te to eza ndenge nini donc c'est-à-dire oyo nyonso tu livlembe azoloba eza bamensonge fabriqué biso na olive tomonani te biso tozoleka libanda na balabala ya leta na nzela tokomi na lupango na ye te donc c'est-à-dire oyo azosala eza bamensonge donc vis-à-vis ya koleka na biso bamilita na bango nde baagrese biso bapolisier oyo bazali bagere balaka telefisi babeti biso baimage ezali mpe bato ozomona yango c'est-à-dire olive lembe atika bamensonge ya kokosela basi makaba parce que lelo so tobika totelema mpona kobengana olive na lupango wana aza na eloko moko te ya kosala biso bayaka na lupango te tokondima tokufa me ye mpe akozalaka wana te c'est-à-dire lokwa bayiba mboka babebisa l'état zwa solution na makambo ya force du progrès baza bakongolais il faut basala mosala bango la parti politique mais bako se faire justice te bako kobima na cadre ya parti politique te babanda ko régler ba question c'est comme si c'était un service officiel de l'état ça nous ne pouvons pas être d'accord avec ça biloko wana ko sala mabongo te. Quand quelqu'un te dit d'abord, lui à lui seul, regarde tous les combattants comment ils souffrent. Hein? Lui à lui seul, il roule avec 4 jeeps. Nous sur la passage. 4 jeeps. Un cortège. Un secrétaire général d'un parti. Et bah jeep voilà, exactement que non, azo loué té, ezayaye. Ah bon? Ezayaye. Tu as 4 ans. Pourquoi il est bon mis ça toi? Il y a commencé à expliquer que la top Congo. Moko yanga. Moko. Il y a bureau nanga, moko presse nanga, mosusu la sécurité. Asa le banc na top Congo et moko. Ba poser des questions là. Mais au coup ba combattant na santé bazo mais la guerre ne bazo lia mbwa. Nzala ro sagalate. Tout ça envoûtement na benga kabuya kwa voter. Non, son ngela likama ba secrétaire généraux.